Ouais, bonjour, chers membres du groupe, bonjour, chers combattants et combattantes. Dossier est grave. Il y a un moment les phénomènes, il y a une bosse soyez sur qu'on a yé pour na lobela dossier, trop c'est trop. Fayulu, fayulu, na bengue 3 fois. Ulingo kabola biso. Yo, ngo kabola biso. Moi, parce que mon nègre wa sénégalais. Yango ne te comprendre wa sénégalais. Donc, lelo, nga na comprendre que fayulu wa sénégalais. Na mona ngo dana Sainte-Thérèse. Yeba oyemba, zwa muluba bomaye. Uzana Mike Mukeba na podium na yo, uzana Jackie Ndala na podium na yo, uzana Rek Kazadi na podium na yo, me ba oyemba ba bongo baluba. Ozobina na yo ba dance na yo. Ozobina na yo, donc Fayulu laksi ki ozara sénégalais, mission na yo eza pour diviser biso ba congolais. Mais tu comprends les jeunes na yo. Osuka ni na prison. Yebisa déjà Vital Kamerhe bongsila ombeto. Pour bozala na Vital Kamerhe na prison. Trop c'est trop, tozo banga yo. Fayulu, yo zo ya limete, otiki chip na permanence, ok makolo, to tigre pas, mwana papa, fils à papa. Son Excellence, Monsieur le Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fachi Béton, l'espoir de tout un peuple. Mokonzi na yo depuis dialogue à Saint-Sylvestre, chef à délégation, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fachi Béton. Chef na yo ya rassemblement, mazaki toujours chef na yo. Partout bozala, yazala chef na yo. Ok, Genève, beti tapedo. Olingo triqué na Genève, to retire signature. Eno yo kuma nango eleki. Lelo yo tinda batu, bakata baluba machette. Bakata baluba machette. Nga Yannick Mbosso Sindu, mwana ya Pierre Mbosso Sindu, père nanga Mukongo. Mère nanga Muluba, Brigitte Tumarabo. Yo ngobo ma mère nanga. Fayulu, ozandoki na ebisio. Yo ngobo ma mère nanga. Nga mère nanga Fayulu ngobo ma. Yango moni lo ya chania faut eleka et puis yo bali ozo mema na mboko Fayulu okota prison to kanga yo pe juste to kanga yo so batu ba bimi to kangina ba to cheba na prison to c'est toi obi makambo Etienne Tshisekedi da mona père son âme les super héros mamba mona na Mobutu na 32 ans otikolo mona baluba baba oboma bangala obi makambo Etienne Tshisekedi da mona na Kabila le père na Kabila fils otikolo mona baluba baba oboma baswedi bali ozoya nango toko kanga yo Fayulu to kanga yo oko kanga mokoti prison ba no ba bimi to nyati bango lisu tibino na prison to kanga yo to laso wa muke o petit frère to kanga yo to cho na prison lo mo te pe salama po biso mto forma yo to zala na marche ozaki marche ya carton jaune Frank Diongo ayana mobondo na yeto mona délégation ndeya yo yana banani oyana jipo parquet na kati ya nini parti na yo tant to utili mete to kiti wana boy osanti to mobile tondi base tondi obimi na kidiba ana le bagaze ebetama ozui gaza mutu babengo sula di pepe yo na marche wana yo yaka oyaka nzelani yebisa biso nzela nini yo yaka o babenga ko sula di pepe oyaka nzelani yo yana jipo koti na bagaze parti na yo ti mambo bandi wana bal bagaze nde yo bima ndozwa gaz na kidiba babengo sula di peuple yo bunda yo formation zo e pa na biso mtu spécial formation lilo soza na babengo sula di peuple biso mtu spécial formation zo yo tiki jip no na permanence to tiki to go tiko e pa Fachi Béton to go tika o vandi ba pesi oku lelo komenka to comprendre mais ko keti ko kendete ti na niveau bo mena biso ba pa ponga mère na nga Muluba ali o bo mema machette do bo mera kulutu ba mera leki ba oncle po Fayulu yo pesa nga mama mususu keba to kanga yo ya mbalo po ko molekisa maele olingo lekisa maele to kanga yo liberté d'expression mema bino na buzo bata état de droit mema bino na buzo bata état de droit mema na buzo bata Fayulu po okokanga mayambalo so sai ba vanti balubo bo ngo balubo wa oye ba mera nanga ozana jipota donc yo ngo bongo baluba oye ba mera nanga keba nga mwasi nga amukongo mungala nga mona amuluba mukongo siko yo lingo kabula biso omoi pesa omona yo wa sénégalais oza vraiment vrai sénégalais yo yango lelo gratuit enseignement bana ba to sala nini tena faible bafuti eloko te ofele na gratuit enseignement bana basali tena faible bafuti eloko te
Soki papa a na 5 bar na atangisa ba olem suna bosembo olem suna Sacré-Cœur le lor motika na ba $3000 ba $4000 so azaki na 7 bar na 8 bana tala cadeau chef de l'état mwana Sphinx Fachi Beton apesa ba congolais lelo gratuité et enseignement ba parents nyos ba motika na mbongo pour moyen ou dépasser mbongo ebele zate nde Kabila vandi na biso 18 azolia nyonso basango bazotoka mais lelo Fachi alobi gratuité et enseignement otangisa mwana partout complexe ici na mboka okozwa mwana yo otangisaki na Gombe yo vanda nano na Kisensu vanda nano soki wapi likola gratuité ya enseignement bobetela Fachi maboko te na fep yango esalami bato bafuti eloko te mais liboso yaki 50 000 frais ya participation mais yambalo eloko te nyonso esami ya ofeli bobetela Fachi maboko te fayulu division ngomemela biso okoka te okokoka te na programme phare ya chef de l'état gratuité ya enseignement bapara bapesa so mbongo te na fep yango esami famille ebimisata 10 000 fois bafeti bapesa nyonso ya ofeli Fachi Beton papa gratuité na pesi pe excellence Tony Moba coup de chapeau pour excellence Tony Moba mayele ebele azokende na gratuité selon vision ya chef de l'état tala makambo ezosama kitoko tala makambo ezosama kitoko gratuité ya enseignement bana basali te na fep bafuti eloko te coup de chapeau na Tony Moba azotambola selon vision ya chef de l'état Fachi Beton apesi gratuité kala mingi te ya minene ezoya ya binene ezoya mpo bozwa gratuité ya santé kala mingi te mpo tokokende nango ti likolo me badéclaration ya bato ya lamuka général Kasongo nabengi yo 3 fois bato wana efo tokanga bango service fe zwa bango CNS bato basali déclaration wana bakobonga maluba efo bakangama tokotika bango bongo te yango na opesa mbote na excellence Didier Boudimou na musala azosala merci excellence Didier Boudimou toujours na vision ya chef de l'état coopération gagnant musala yosama kitoko apesi mbote le secrétaire général Mwana Boute le gardien du temple le vrai gardien du temple tobisaki bino bokeba na CG bokeba toya mabe bokeba merci le secrétaire général le gardien du temple ndenge azogarde kaka idéologie azomaîtriser makambo tout na parti mambo ezoke kitoko pesi mbote na grand prêtre l'excellence Nicolas Kazadi warrior de warrior na musala ezosala kitoko mambo ezosala kitoko na finance mambo to ezokende kitoko na inspecteur Gilles Alingeti mambo ezokende kitoko lisu likolo lisu na badéclaration wana oboma mulu basala boye keba fayu okota prison ya mbalo pour trop c'est trop biso tobokola na IDPS tobokola yo tozala na yo tobomba yo tobokola yo lelo tosali yo moto tokomi moto ke Genève bungi yo moi biso ndoki na kikuku no na eside yo mona biso na kikuku no eside yo ndo ando yepa na biso tongo yo ozwa ko metala lelo ingratitude omoni place omemi mboka lelo yo omoti na bamitano babongo baluba orevese ke oza no moto ya ele wana westaf oza sénégalais oza moto ya yanga def yo ndo abo oza sénégalais donc na minute oyo toza ya kosepela mambo to ezokeye kitoko donc mambo to ezokeye kitoko ya ndenge osakana te tobaki tokokanga nde ya mbala oyo tokotikela bino tante tadi to elobi teke bwando odekone bwando osala badéclaration ya ntina te botina bato na violence te tokokanga sikoyo tobanda kokanga tozobanda kokanga sikoyo botonda na prison wana ebele mokongo aka complexe te mindele babanda na bakongo mindele biso kongo ya Congo central mindele babande pa na biso yango batambola na Congo
politique et banana Congo central, Joseph Kasavu, premier président de la République démocratique du Congo. Jamais tokoza ba complexé pa baluba. Baza bandeko na biso toza ndenge moko. So moni mu Congo mo muluba. Complexé le roi Fayulu po za sénégalais. Biso tokoza ba complexé pa bandeko na biso baluba te. Baza bandeko na biso. Pourquoi yo la mungina tonga be to bo baluba to sala boy. Ba le bangala ba na pouvoir. Tikolo ka muluba ba bo ngala. Les baswahili bagi na pouvoir tu ko muluba ba bon baswahili pourquoi ga tourna bin ya bango biso bandi na biso ba Congo bokomi bo maluba la ba machine basali bino nini eza complexe ya biso to lobi biso ba Congo ya Congo central toza mindele toza ba complexité o ya za complexé la na Fayulu sénégalais toza complexé la na Fayulu pour kamite to kokanga déclaration ana ya mamuna biso te biso linga la division te biso vanda na bato nyonso omoni Congo central eza deuxième bastion ya IDPS. Congo central eza deuxième bastion ya IDPS. Fayulu keba ba déclaration wana fanani baluba tokokata bona machette non bokomo débordé o ekomi complexe bozobanga bato kaka pamba boye me baluba ba deza yango oyo kaka na ndambo ya pouvoir baluba me bino bangala basali 32 ans baswahili basali plus de 20 ans mais jamais tomona muluba alobaki tokoboma bangala toboma baswahili me tona bino moni place ennemi bino eyokisi na bino soni mutu to amo comprendre ce oyo ekomi haine eza so politique te ekomi haine Reste Kazada Mulubat, Mazarana Lamukat. Mike Mukeba ya Mulubat, Mazarana Lamukat. Jacqueline Dala, Amuluba na Lamukat. Lexis Legal Amuluba na Lamukat. Sko bobo mapena bango. Boif sa biso so bobo marabang. Bobo menanga me. Me nanga bouger tumbaka bongo bino bobo mena machette. Failu, wana li boma. Uzali boma. Me yambalo okanga. Tokanga yo batu no bakobima tokanga na bango bozwa rigueur ya loi siko po trop c'est trop vidéo wana ezo circuler tozo identifier batu wana bakokangama fo balakisa baona molière bakokangama miyibi bavantirier bolingo diviser biso Fally the king aya mongala asalaka mpe basikisa makasi na mondo ba maître Gims basala pe basikisa makaso ba mombi basala pe basikisa makaso complexe yango ya nini bino na baluba ikamuke ka baluba beaucoup ba complexe ba star wana misatu na tangi muluba za kati na ba mais ba star munene ya monde mais pourquoi bino complexe ya boina baluba bolamuka na tongo baluba bozonga ekomi ko sopa bino bozokisa biso ba ne Congo soni omo kisa biso soni oya bino ekomi complexe na haine ya mosala nini ya makasi boye haine ya makasi boye affaire bandelo zo baluba ekomi osopa bino bokomi ba complexe ekomi complexe po 32 ans ya mobutu plus de 20 ans baswahili bangala bavandi 32 ans baswahili bavandi plus de 20 ans baluba yoy baotala kaka baloba eloko te baotala jamais baluba balobaki toboma bangala toboma baswahili mpo bandeko nyokola biso mais tona bino bokomisila balangage moni place haine membimi ekomi ko reverser bino ke problème na bino ekomi haine tribal haine botika ekomi osopa bino bokomi ba complexe na niveau moko sakana te Congo central mondela bandani na Congo central baki bakatanga bambujimai bambututu wana abaki ba province wana to banda chibisu na Congo central yango un vrai né Congo akoza complexe ya muluba te un vrai né Congo faza même wana muluba pour biso to ba prêtre to lo ba to ya Fayulu wana te bovani to bo maluba yo bo muluba mungala déjà mboko pendant 32 ans muluba ska lo bo mungala muswahili a déjà mboko plus de 20 ans mona place muluba ba bo muswahili to muluba ga des ans ndamwe komi o bo complexe na haine tribal sopi bino coup de chapeau dans les parsec du chef topeka bungu na musala zo sala musala zo sama kitoko
Et par sec du chef topeka bongo musala ezosama kitoko. Coup de chapeau. Silence Nicolas Kazadi, coup de chapeau. Ambeza kitoko. Excellence Yann Fumantu, coup de chapeau. Toujours fidèle, constant, toujours kaka. Dans la minute, excellence Modéro Timba, coup de chapeau. Audit Zoya IGF de 2016 à 2020. Audit Fouet Salam. Audit Fouet Salam en tourisme de 2016 à 2020. Coup de chapeau na président Ejama Kaboun, le gardien du pouvoir. Coup de chapeau na directeur à chef, le directeur du cabinet. Le Vienyembo, le Salezo Salam, Kitoko. Tout ça au CP là. De Dieu, mon Dieu toujours au contrôle. Nzambe na biso aza toujours na contrôle. Ya professeur Bérand, Cachemire, Kolengele. Siko aza en forme, en bonne santé. Biso tout ça au CP là. Mon Dieu est toujours au contrôle. Tout ça au CP là. Les professeurs Bérand, Cachemire. Moto na mokonzi ya mboka. Bonne santé, tout ça au CP là. Bon retour au pays. Zamba Batela, longue vie à vous, Excellence. Kolongele, et Bérand, Cachemire, les professeurs, docteurs, bonne guérison, bon retour au pays. Zamba Zana yo, le seul et unique protecteur, na yo yoana, Yesu Masia. Coup de chapeau. Ba combattant nyonso, force du progrès, Parlement debout, Ligue des jeunes, président Mani. Mambuto ezokende kitoko ekenge na mboka nde tolobaki tozala ekenge na mboka. Donc mambuto ezokende kitoko gratuité ya enseignement toza kosepela bato bafuti ata infant te baparent mpona tena faible. Donc bana nyonso basali tena faible kitoko 101 likuta gratuité ya enseignement, gratuité ya enseignement 101 likuta. Fachi Beton, l'espoir de tout un peuple. Fachi okobeta 20 ans oya kolemba ke braza po biso mboka ezochanger oya kolemba ke braza toyebi bino to bolingaka faci te boza miyebi toyebi yango tu oyo bolingaka faci te boza miyebi tu oyo ayebi ke alingaka faci te aza moyibi todeblone système dictatorial. Lelo baarrestation arbitraire esalamaka lisusu mambu te koma boye na mpwasa tozomona nde mambu ezotambola. Tomoni le secrétaire général appartient au pouvoir Augustin Kabuya mwana bute aki korépondre na invitation ya na justice ya paka matete na ntango ya Shadari homme fort. Shadari aoki répondre na invitation ya paka matete homme fort. Bosepela toya na état de droit obeta maboko ntango ya Shadari homme fort yo ofunda Shadari me babomi yo okufi babomi yo na butu bakangi okingo okufi. Mais lelo tomoni Augustin Kabuya mwana bute le secrétaire général de l'UDPS parti au pouvoir qui la justice à répondre pour toujours conserver pouvoir na biso soki boye na ba menace so boye boye biso beto okei na voix na bino bo meme na biso pour to conserver pouvoir na biso biso nde boye po bozwa biso na pouvoir bozwa pouvoir na biso faut to leka na élection bandenga ba brutal wane ko simba te osimba te po biso to conserver pouvoir na biso ba moyen to bino bo utiliser biso beto ko utiliser pour to conserver pouvoir na biso. Merci coup de chapeau na secrétaire général Augustin Kabuya, le gardien, le vrai gardien du temple. Kokate pour so boyina loenge biso beto ke na bino ba moyen bino bo utiliser pour to garder pouvoir na biso. Coup de chapeau honorable Francis Chibalabala, le super maître avocat. Ndenge azotalisa nga ba article ndenge makambo etambolaka po kala mingi te na okota mpe makambo. Donc na minute oyo ekenge toza ekenge na mboka gratuité ya enseignement makambo kitoko ezosalama tomoni te na fai bana bafuti ata ye likuta te. Merci Fachi Beton mwana kisensu mwana partout otanga na Gombe otanga partout ndenge olingi
pour la quartier enseignement complexe esili ka bande on a biso falu ne batike na complexe baluba ti lelo mena minute yo Fachi Beto muluba asisi complexe na mboko otanga partout quartier enseignement vanda na matete o wapi so lingo tanga na wapi otanga bekole tu ya leta eza ya Gombe eza ya Makala eza ya Bumbu eza ya wapi quartier enseignement Fachi Beto complexe esili eza suto yatanga kala Gombe yatanga ote partout otanga école primaire quartier enseignement yango toujours vivre te na fait bataille ni kuta bafuti te ba famille batika na ba 2000 ba 3000 dollars ba 4000 dollars ba futa na bana bango ya mbalo bafuti te yango deuxième année ba futa te troisième année pe ba futa te pona Fachi Beto bo to betela Fachi maboko to betela Fachi Beto maboko te na pona quartier enseignement tala mambo zo sala mboka papa mbongo ko motika na poche mbongo komo otika na poche po bana basomba ta babisi bana baliata bamela ta jus grâce ya Fachi Beto mutu pasi esili kote ya bana école primaire mutu pasi esili bana baza kimia grâce ya Fachi Beto quartier enseignement tobeteli Fachi maboko Fachi Beto tobeteli maboko l'espoir de peuple tala mosala sali na quartier enseignement donc na minute so bana basali te na fait sans l'écoute ata un l'écoute bafuti te grâce à Fachi Beto Faye Lukeba mbalo toko kanga yo ya mbalo keba toko kanga yo